Non, Yannick, toza d'accord nango te, toza content nango te. Ozo comprendre? Baprometaki biso ya kokatisa samedi, tozeli samedi, akati te. Tokomomona komi problème oyo nde bazolinga batia yango na se, bakunda yango. C'est comme si ndenge tozoyokana basoupçon ke bakonzi baya na kati ya likambo yango. À partir na biloko wana, sikoyo tokomonaki bakonzi baya na se ya likambo. Justice ya mboka na biso, il faut ezala justice moko normale, ezala justice moko maladi te. Justice moko équitable. Équitable. Voilà. Beni wana azonga na mboka, asamba. Voilà. Asamba, arépondre na mabe na ye oyo ye asalaki. Bato oyo baza nsima likambo wana, toyeba bango. Tolingi baje wana te, parce que baje wana soki econtinue, ekoprovoke mama na soulèvement. Peuple vraiment akose Famille na ye. Corrompre famille eza te, makambo ya kocorrompre famille eza te. Mutu wana abomaki, il faut bazongisa na Kisasa awa, aya kosamba. Et puis faut basambisa ye, babenga yango nini? Audience publique. Audience publique. Balobi Kin France Télévision nde makambo. Oza besoin otala bafilm ya bien, otala baémission ya bien, Kin France Télévision nde makambo, chaîne moko ya kanda. Ayayay. Balobi biso toloba mingi te, mosala nde makambo. Abonnez massivement na chaîne France Kin TV epai Yaniki Wenge be, Yaniki Wenge Beton. Tosabone kuna, kuna boyoka masolo tu ya politike, masolo ya Congo, masolo ndenge Congo ezongi mpa bacongolais. Naza mpe na mposa namona masitano moko bosala na émission trop bien. Yannick Wenge. Wenge, nazala mposa. Yannick Wenge, yo nde makambo. Kin France Télévision nde makambo. Mosala nde makambo. Voilà. Mesdames et messieurs, merci beaucoup, chers téléspectateurs. Vous êtes tellement nombreux en train de suivre à travers cette émission. Mesdames et messieurs, boyebi ke émission oyo na rapport na bino bacongolais, bamécène, bato ya motuya oyo tolekaka na plateau po tosolola sur baactualité, tokosola makambo ebele na kati ya émission oyo. Juste s'abonner, aimer mpe partager, tosala malamu mingi. Avec le grand manager Héritier Funki na ye, tomeka mpe kosolola misalo baactualité ndenge kozala. Mon vieux, napesi yo mbote, boni santé? Ouais, santé kitoko, Yannick. Napesi mbote na balandi nyonso tu ya Kin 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 France 24. Kin France 24. Donc côté baza, napesi bango bambote ebele ebele ebele. E nakobosana bapartenaire na nga te, Kaba Beltogo, Aigle 1, papa na Chesco Ferre, l'homme de Rico Owen, mosika aza, napesi ye bambote ebele. Voilà, actualité toujours, tomonaki Israel Mutombo alabisaki biso ke non, ndeko Beni oyo abomaki Vali faki azonga le 8. Tomoni samedi eleki, silence radio, dimanche, silence radio, aujourd'hui toza mpe lundi, eloko moko ezobetama te. Basoupçon toyoki, famille bazocorrompre, makambo ebele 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 tozoyoka. Or bato bandaki kozela ye déjà azonga, abimisa bavérité ya makambo ndenge eleka, nani aza nsima ya liwa ya to nani atindaki ye aboma ndeko to mpe camarade na ye. Réaction eza nini jusque là? Bato na internet bakolela, batomboki mabe. Non, Yannick, toza d'accord nango te, toza content nango te. Ozo comprendre? Baprometaki biso ya kokatisa samedi, tozeli samedi, akati te. Tokomomona komi problème oyo nde bazolinga batia yango na se, bakunda yango. C'est comme si ndenge tozoyokana basoupçon ke bakonzi baya na kati ya likambo yango. À partir na biloko wana, sikoyo tokomonaki bakonzi baya na se ya likambo. Justice ya mboka na biso, il faut ezala justice moko normale, ezala justice moko maladi te. Justice moko équitable. Équitable. Voilà. Beni wana azonga na mboka, asamba. Voilà. Asamba, arépondre na mabe na ye oyo ye asalaki. Bato oyo baza nsima likambo wana, toyeba bango. Tolingi baje wana te, parce que baje wana soki econtinue, ekoprovoke mama na soulèvement. Peuple vraiment akose Famille na ye. Corrompre famille eza te, makambo ya kocorrompre famille eza te. Mutu wana abomaki, il faut bazongisa na Kisasa awa, aya kosamba. Et puis faut basambisa ye, babenga yango nini? Audience publique. Audience publique, foraine, quelque chose comme ça. Bato nyonso tu baassiste, balanda nde totalaka bakuluna ya bacriminel, nde mpe tokotala aza plus que criminel, ndenge mpe totali ya Rebu, aza plus qu'un criminel. Ozo comprendre? Donc il faut azonga na mboka awa, aya kosamba. Leta atika kocamoufle. Ministre ya Justice, oyo eza makambo na yo, oyo eza makambo na yo. Batika kokende yango ndenge baokende yango wana, baya na ye, parce que eloko kobomba eza lisusu te. Nyonso se ebimaki na Brazzaville. Donc bakatisa ye, aya. Aya ko répondre mabe na ye oyo ye asalaki. Voilà, merci beaucoup. Donc, tobeta mpe lisolo ya Rebo. Rebo tomonaki mpe ba ministère public aproposaki 14 mois ndenge procès koleka. Nayebi te ndenge okokoleka omona ndenge. Bon, par rapport à acte ndenge elekelaki, ndenge elekelaki, c'est tout à fait normal bapunir ye. Po aza kaka mutu, soki asali mabe azo mérite bapunir ye na mabe na ye. Aza na droit te ya kobenga baagent ya l'ordre bakende kotortire mutu na ndako na ye, basala makambo na ndenge na bango. Si longtemps que l'état azali, justice ezali, ozo comprendre, aza na droit ya kopurge punition oyo bapesi ye, po à la prochaine asala yango susu te. Puis bato batikali mpe basala yango lisusu te, baacte wana ke mabe moko boye ezali, mutu moko asali mabe, yo faire justice yo moko obengi mpo naza na barelation, mpo nayebani, obengiki ngai neti babiso boye, koka ayebani, nabenga Patrik Muyaya, nabenga te, ozo comprendre te. Donc eza leçon oyo epesi na bacongolais, ozo comprendre. Rebo en tout cas aza mama mwana, aza mpe star. Batala ndeni bakosomba, bakoki kosomba prison wana po aza congolaise, aza ndeko na biso, toyebi ye. Mais eteya, eteya la prochaine baoyo totikali, tokoki su kose faire justice biso moko te, ozo comprendre. Quel que soit problème yango ndenge nini, okoki kose faire justice yo moko te, eza vraiment contre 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 la loi. Donc Rebo, procès ekendaki bien, azo komérite apurge parce que asalaki acte moko oyo ya mabe. Mais mutu wana mpe oyo ayibaki mbongo, quand même il faut bapunir ye. Ye mpe faut bapunir ye mpe. Parce que tobe baavocat Rebo bapordaki mpe ye plainte. Ye mpe faut bapunir ye parce que ayibaki mbongo ya mutu, batelefone na ye, bambongo na ye, babiloko na ye ebele ayibaki. Eza kaka teke baincrimine kaka charge to kota Rebo na ye mpe, quand même azomérite kozwa punition. Voilà, merci beaucoup. Tozo komona na réseaux sociaux, tolaki nyonso wana, tozo kointerpele kaka justice ya mboka. Justice esala mosala. Justice ya mboka mpe sala mosala. Mboka sans justice, c'est que mboka eza okufa. Justice etelema. Etelema, etelema, etelema. Voilà, tomoni ndeko Jael Show abimi kofinga mwasi ya président, ma président, mama Denise Bianke, koloba n'importe quoi. Et malgré tomoni video mosusu asalaki lobi, asengisi ba pardon, mais déjà ere ye abandaki kofinga, esali ke bato ebele mpe bakomi kofinga Fally par rapport ya acte oyo aepozaki. Babiki Fally moto amema bango na poto. Donc bato ya UDPS mpe bakoti barecadre Fally Ipupa na ye moko ndeko wana. Nayebi, totalaki mpe video yango. Ouais, natalaki video ya Rebo, vraiment c'est regrettable, c'est regrettable, Yannick. Soki boza na mwana moko na ndako aza na impolitesse moko ya haut niveau, azaki teti moko ya haut niveau, yebaka ndoki. Soki olingi oyeba basigne ya mwana oyo aza ndoki, impolitesse, mwana oyo abangaka bato te na ndako, soki bwana leki na bino moko boye abangaka bato te, donc ye atelemelaka motu, donc amankaka motu tout respect, yeba yango kaza ndoki. Oyo tozomona lelo mpo bajael ezaki sorcellerie, ozo comprendre. Basala yango na butu, mais sous couvert ya réseaux sociaux bakomi kosala yango na moi, ozo comprendre. Eza sorcellerie, vraiment sorcellerie, je confirme, nazo confirme. Bana wana baza na misala mabe, ba bandoki. Soki omoni kaka mwana oyo aza impoli, abangaka bato te, yebake aza misala mabe. Donc balimbisa ye te, balimbisa ye. Bakoki kolimbisa ye te, po ntango asalaki yango azalaki conscient ye akomanke mama présidente na problème nini, mabe nini oyo mama présidente asali ye akende kokende na niveau ake na ye wana. Eza normal te. Même kutu ozalaki impoli yango na ntina niveau wana te, nayebi te mibali oyo balingaka bango na mibali oyo bavandaka tout autour na bango, bavandaka na bango ndeni po moto ndenge wana mpona kovanda nde na kobanga, nakobanga, nakobanga. Moto aofinga première dame sans kobanga, première dame oyo asali rien. Lelo oyo bosepela na mandat ya Fatshi, bozwi quand même liberté d'expression, bozosolola, bozoloba. Mais mandat oyo toleka ya Chine, Chine Rambo, bamandat Chine Rambo elekaki, mutu moko te kokofongola mbanga na ye aya kofinga bango live ndenge wana TV, aya kofinga Chine Rambo na TV. Olobi nango bakokanga ye mpe bakoboma ye, ozo comprendre. Mais Fatshi aza large, atikeli bato liberté d'expression. Tala bato libertinage, libertinage, tala nde bato bakoprofite na buzoba. Non, Fally n'a rien à voir na kati ya makambo wana. Komema Jael na poto elingi koloba te ke eh, Fally soki ye moto azo koencourage te. Na 2024 deja Fally akomaki mokanda, bajournaliste nyonso to banti valeur batika kolobela ye, et puis baza na responsabilité na ye te. Mokanda wana ti lelo ezali place oyo balongolaki bajael nyonso tuna makambo na ye. Ozo comprendre? Donc bambata UDPS tozala na compréhension. Fally akotinda Jael na mabe te. E makambo Jael aosala e engage kaka ye moko Jael, engage Fally te. Jael amona moke te, amokolo. Fally afingami fort, oyebi? Bien sûr, Fally afingami fort. Nyonso eza bolamu te, bolamu zoba. Bolamu oyo Fally asala bango yango lelo oyo azofuta buzoba wana. Ozo comprendre? Aosubir ba conséquences. Donc bolamu zoba. Mais na kati ya nyonso wana Fally ana problème oyo na kati wana te. Fally atindi Jael te, Fally mpe akotinda Jael te. Puis Fally asololaka na Jael te, Fally amonaka Jael te. Aenda ye amema ye na poto, mais basuka na niveau wana. Ntango amoni ke baza na bango bandoki, bana bango bato ya babutu, Fally acomprendre ke ah bana ba bandoki, baa na respect ya bato te. Abandi kofinga lelo te, mwana afingaka bamikolo azokorespecte yango. Mwana afingaka bamikolo sans korespecte na mikolo, azali sorcière, aza moto ya misala molili, moto ya misala mabe. Neti bajaeli wana baza bandoki, baza bandoki ya moi, bakobima na moi. Ozo comprendre? Bato bandoki na butu, bango baprofita na moi na bareseau sociaux mpo basala makambo na bango wana. Donc baépargne Fally na problème oyo. Fally n'a rien à voir na kati. Fally amemaki bango na poto, basalele mosala. Ntango bakomi kuna, aye komona ke bazosolola bien, yango asalelaka mokanda, asalaka mokanda oyo batangaka banti valeur. Asala document wana ke bakoki koloba so na nkombo na ye te, baza na droit même pas koloba na nkombo na ye. Donc Fally ja amonaki, amonaka déjà mabe wana ja banda kala. Yango omoni abendanaka na ye. Nyonso oyo bango balobaka wana, balobelaka Fally, eza balobaka na ndenge na bango, mais bango na Fally baka na relation moko te. Et puis ndenge toyebeli Fally mpe alingaka nde makambo ya bongo te. Fally na première dame baa na relation na bango bien, baza bien. Est ce que na relation Fally aza nango na première dame, akolinga suki ke Jael atinda? Bato ya UDPS, tozalaka même na compréhension mpe épargne Fally na kati ya makambo wana. Chacun portera sa propre charge. Donc Jael azo mérite etumbu na ye ye moko. Tokotisa Fally na buzoba wana te. Fally aza moto ya buzoba wana te. Donc c'est ça. Voilà, olandi héritier Watanabe aleki. Aza d'accord te, aza d'accord te. Acte Jael asali, motu moko ozala nango d'accord aza te. Premier dame amasaka na ye te, premier dame aza na masaka na bango te. Banene ya bakarine banani basaka na entre bango na bango. Non, faut quand même koyeba korespecte. Soki olingi ozala no opposante, c'est tout à fait normal, zala opposante, mais tikalaka na politique, tikalaka na politique. Mais koza te ke oza opposante, obimi libanda politique, okokomi kofinga. Non, basali eloko moko boye, yo omoni yango mabe, oyo kocontredire, ça se comprend. Mutu moko kotenir rigueur aza te, eza libre mpona babenga démocratie. Donc moto aza libre ya kopona nzela na ye. Soki atibi ke non, lelo Jael aza te opposante, ake na ye na ele wana ya bananga. Epona ozopesanga mawa na ndeko so bacongolais, eloko nazo comprendre yango te. Comment se fait-il bozo soutenir bato bazobundisa mboka, bato bazoboma bandeko na biso na Est, bato bozomona bango baza contre bacongolais, baya kosala désordre na Congo, mais bozo soutenir bango, bananga wana, bakabila, bananga badangi, banini? E normal, normal te. Eza normal te. Voilà. Bato balingi mboka te, bato balingi mboka te, bato bazobundisa mboka, bango bakokufa na Est, ba bandeko na biso. Mama Denis mpe aza na bachroniqueur, chroniqueur tiktoker na ye na poto, apesaka bambongo 50 000 $ par mois, bino moko. Oza na preuve moko te. Tiktokese moko mpe tabima alakisi mbongo bapesaki ye yango te. Eza kaka bachantage, eza bachantage. Namoni ntina kopesela batiktokese bambongo loka ba 50 000 te na moment oyo, bamoma oyo bapolicier baokemba, baenseignant bazokemba. Ye yoka epesaka banti valeur wana ba 50 po baya kofingaka bato. Eza makambo ya lokuta vraiment. Jael azomérite etumbu, azomérite etumbu, parce que fille wana aza sorcière te. Bakolimbisa te, parce que mabe yango eleki. Ntango azakosala yango, ayebaki te. Eleki, eleki, eleki. Comment famanka Kofi kofinga Kofi ntina baniveau moko boye propre te? Nyonso oyo eyaka na moto ya Fally. Fally lisumu akumba kwani mpo amema bango na poto. Bango moni Fally agela bango, atika bango, bango nyonso, kolongola mutu moko te. Batika bango na kwe na bango, basalaka mosala par reconnaissance ya mutu oyo aedaka biso. Mais oyo bazala na engagement moko ya Fally. Fally asala mukanda dejà aboya na ye. Voilà comment peut Fally Ipupa aleki na na emission moko boye namona ye nde na Londres a reconnaitre quand même Koffi Olomide de Jeanne atangi tangi ba kombo na yango quand même soki moi nazalaki interesse eza etanga ya reconnaitre Koffi Olomide parmi ba legende ya mboka na biso. Mais Fally azalaka na problème wana Koffi te esi omona place Fally a manque Koffi. Bon Koffi aboya kopesa mbote pona nini? Wana ye ti jour okozwa ye otuna ye. Est-ce que omona Fally a manqué Koffi? Ba legende oyo atangaki, c'est tout à fait normal, ba ba legende. Ba Joël nde bafinga Koffi Olomide ntango bazalaki pa Fally. Yango bango bango nde balukelaka Fally ba problème. Ye afinga Koffi Olomide na makambo na bango bazalaka nango bango mibale na Koffi bayebani. Nayebisaka yango tout le temps. Ozo comprendre? Nayebisaka yango tout le temps que ye na Koffi bazalaka na ba deal na bango. Yango esalaka que a manquer Koffi ti na niveau wana. Mpo nasala yango pa JB te. Mpo nasala yango pa Werra te. Ozo comprendre? Werra ba se respecta. Eza ba erreur mosusu mpe vie na biso azalaka nango kokangama kangama na ba petit wana olongolaka ba forme eza ba manque ba manque ya respect ba petit wana bakomanke na ba degré moko boye yango sikoyo Jael akenda na ye bongo mpo ye moko Jael explika biso biloko wana ozo comprendre mais mokolo moko te Fally atiaka komanke Koffi mokolo moko te Fally azalaka na problème apresaki yango parce que oyo alobaki akosaki te atangi Reddy Amisi atangi Koffi atangi atangi Kester atangi Papa Wemba atangaki 5 alors journaliste atunaki ye atangela ye 4 légendes na mboka à ma grande surprise na comprendre te ndenge Pi Roger aye po a créer a créer ba atangi Wera te Pi Roger eza na sens te eza na sens te parce que batunaki ye atanga 4 légendes voilà. Na 4 légendes wana atangi baoyo akoya kotanga mpe baza mpe valable. Enge eloba te ke abude Wera, enge eloba te ke fa tanga kaka Wera. Meme Wera ntango alobaka tolingana tosalisana, atangaka ba artiste nyonso tout te, atangaka baoyo bayelaki na motu na moment wana. Donc Pi Roger kotika ko créer polemique entre Fally na Werra. Toza na besoin biloko wana te Pi Roger. Tango ofandaki tranquille makambo ezalaki te. Tango yo ozongi okoya na biloko wana. Fally Fally n'a pas besoin de ça. Werra pe aza na besoin nango te. C'est tout à fait normal. Basengi ye atanga 4 legende, atangi bato atangaki. Mais tango batuni ye question, kaka na meme emission wana. Tango batuni ye question, atanga bato bapesa ye gout ya kosala musique atangaki wenge na kati ya wenge na bawera ocomprendre donc Pi Roger tika makambo wana tika makambo wana eza kitoko te. Voilà donc vraiment merci message vraiment eleki Pi Roger koya kolamusa eloko moko te. Tika biloko wana. Namoni Heritier Wata nani Heritier Watanabe nde basalaki mwa featuring na bango na Fally Ipupa Papy Kakol alobi ke non botika bata po bata fille wana otake Heritier makasi Papy Kakol alobi non Tango Ferre Gola akendaka kosala test epai ya Koffi Olomide ezalaki normal batu balobaki yango te mais tango mwana kutu ya Wenge azosala featuring na Fally Ipupa pourquoi ekomi kolobela? Non wana eza kaka motema mabe ya motema mabe pourquoi bolingaka te tolingaka te bato basangana pourquoi tolingaka te congolais alingaka eloko wana te eloko moko boye na propre te awa Ferre auta kosala dynastie na bandeko na ye plusieurs ndeko ne plus de 14 personnes plus de 14 musiciens asalaki na bango album ya dynastie est ce que créer problème ya wali non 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 c'est normal mais pourquoi ba héritier na Fally tango basangani bango balingi ba créer lango problème wana ekomi ndima voilà ekomi ndima batika bango basangana basala eloko yango nde ko faire avancer musique na biso ya Congo très bien kaka bino kaka bolelaka kaka apesaka bandeko nde ba congolais fikiri bato ayemba na bango ayemba na ba Bendoson ayemba na ba Gaz Mawete ayemba na bato ebele mais discours ezalaka kaka alingaka kopesa ba congolais suite te ye wana approche wata basala eloko kaka biso tokomotelemela yango congolais alingaka nini balobi congolais moko alobi ke non omoni Gaz Mawete kolanda Fally tala ndenge akwei na podium na concert moko tobeta yango sikoyo place omoni ke congolais bayelaka mokuse donc kokwela gaz c'est Fally kolia gaz c'est Fally komela masanga na ye c'est Fally kozwa basi c'est Fally kosala eya na sens eya na sens te congolais soki ayini mutu aperdaka contrôle batika bango basala fiti wana fiti wana ezala bolamu mpona musique na biso ya Congo. Voilà. Merci beaucoup mesdames et messieurs, comprenez vraiment donc s'abonner comment ça va te s'abonner osala malamu faut s'abonner ou partager esala biso malamu mingi po toza vraiment na vie mikolo oyo en tout cas Nzambe asapesa grâce ngolu santé kitoko tokosolola makambo toujours ebele mpe nayebisi yo accord arena oyo déjà ya JB Mpiana déjà nga moko nde naomona déjà sold out déjà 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 nde kolakisa bientôt la bientôt la sold out esalama si JB oteka billet. Bato mosusu bayemba sur na JB Mpiana te oyo asila. Olanda tantine wana Liza alobi baluba bazosomba billet, oyo aye asombi 50, oyo aye asombi 100, 100, oyo aye asombi 80, oyo asombi boye. Sikoyo bakopesa ngo banani? Je ne crois pas que eza vraiment ndenge azoloba. Toyoki balobi mpe bongo pa oyo bamosusu balobi baloba basomba billet motema mabe po akomisa sold out. Eza bongo. Ngai na poto, bato bana besoin JB, bato baki na besoin mokolo, bayoki Wera, bayoki Fally, bayoki Ferre, bayoki yoki yoki yoki, mais bayoki na mokulu. Balle de match, concert mwa monene ezala te. Bana besoin mokulu po ça fait longtemps mokulu abeta na poto. Bosombaka babillet, bosilisanga asala sold out, eza bien. Nyonso wana eza kaka lokumu ya musique na biso ya Congo. Donc c'est ça. Bonisango ya mono Montana Camero? Ouais, sommet de sommet, aza bien. Tozalaki na ye lobi toute la journée, napesi mbote, aza kaka. Bato babi wani atikala na poto te. Ntango Fally amemaki faka atikala na poto, azongela nini? Bato nyonso baza poto, bakraka poto te. Est-ce Montana bazaki poto lelo? Bazaki poto quand? Eza seke fakondaka na poto, vie ezaka na poto te. Soki mpe ezalaki na poto, mais toza ebele, toyaka kini te. Oza comprendre? Montana asepelaka kovanda na poto, asepelaka kovanda na Kisasa, akendaka poto, akesala mosala. Donc nayebi te pourquoi bakoloba ndenge wana. Azobose na ye, aza na studio. Musique na ye banda mpe bazelango kala, bango na bastudio, nayebi te, esilaka te, banazela. Eloko faut comprendre que musique ekomi mpasi lelo, baproducteur baza te. Kaka ye moko azwi mwa mbongo na ye, atie na musique, azwi mwa mbongo na ye, atie na musique. Ozo comprendre? Nde ezalaki na kala te, ba GPS, baproducteur ebele bazolibela bino bambongo, bokota studio bongo te. Pourquoi echange bongo? Eloko esalaki musique ekoma bongo? Parce que rentabilité ezali so malamu te par rapport à la piraterie. Na baTikTok, ba réseaux sociaux. Ya internet, par rapport à internet, vente elisi te. Mutation asobi album, atélécharge na ordinateur na bando kabakabakaba na ye na asomba susa. Nyonso producteur omona bakosala, bakobwaka mbongo na mai te. Azobunda, aa mwana mobali atibaka na ndule ti azalaka na kini nde atambolaka na bakar wana, alataka bien, ndule kaka, eloko mosusu te, ndule kaka. Akendaka na ye baCameroun na ye, akendaka nde baCôte d'Ivoire, baKenya na ye, abaluka balukaka na ye kaka. Azobongisa soki eloko oyo. Si si si, jeune album na ye jeune oyo aza nango na studio ese esila kutu, mais obakisaka babiloko ya mike. Oyokaki featuring mona Fally Ipupa esalama te? Bon, nao nasali yango te, mais baosala yango, baosala yango. Fally aponi kaka moto mosika, héritier, mais aoka ye dosela bango ebanda ekala na fini yango, Fally na kofilma makambo. Ozala na compréhension, eza kaka te kaponi héritier. Fally fayima na bato ebele, fayima mpe na bajdt, fayima mpe na bato ya bango. Eloko te ezalaka na ntango nango. Sikoyo eza ntango basala na héritier, ta mpe osala na Montana ekoya, po ntango ayembaka na Montana na premier album, ayembaka na héritier te. Oza comprendre? Donc topesa ntango na ntango. Mais surtout héritier Montana, parce que là orchestre Montana faut basala mais te, kasi ayemba na Montana, premier album ya Montana, Complice Randolph, nzembo bayembelaka Jojo Mandiki, bayembango na Fally, album ya Montana liboso. Topesa ntango na temps, eloko tuna ntango nango. Voilà, merci beaucoup. Mon message na bandeko batali biso na kati ya Kin France lelo. Biso bacongolais tolingana, tozala mayele, totika kokota na bajeu ya banguna, totika kokota na jeu ya banguna, bato oyo balingi mboka na biso te. Ce Congolais de père et de mère akoseloye na bato ndenge wana, akolinga bango te. Mpona boya kozwa pouvoir, il faut boboma nano bandeko na Est. Bobomi bandeko, bobomi bandeko, bobomi bandeko, après boye na Kisasa, bokomi baministre, bokomi soki. Non, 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 biloko wana ekoleka asu te na période ya Fatshi. Biloko wana ekoleka asu te. Bandeko na biso, bozala mayele, bozala mayele. Oyo ezosalama na Est kuna, bato baosala makambo na Est, babanda kokorope, bapesaka bino bambongo po bino bobanda kolobelaka bango. Ozotrahir mboka, ozotrahir nation, ozomarche likolo ya makila bandeko na bino bazokufa na Est. Bozala mayele, bokoya eloko wana. Ocomprendre? Toboyi polémique ya mama Olive na mama Denise. Mama Olive na époque na ye asalaka oyo akosala, mama Denise mpe na époque na ye azosala oyo akoki kosala, babourse, makambo ebele azosala kaka ya bien. Oza comprendre? Donc tolingi na biso bapolémique inutile te, tozala besoin nango te. Bacongolais tondimana kaka. Bambote mpe. Bambote napesi nakanda na Londres, napesi Sam Kunku le nécessaire na kati ya Londres, bambote ebele. Voilà. Sam Kumbu pesa mère na palais ba salade ebele ntango aosunga aosungelaka mwa moke. Namoni Thomas Mbuya très important et masa nanga Michel Otudi chez Lino apesi yo bambote ebele chez Lino. Eric Kititi napesi bambote masa nanga Blaise Genda na Alfonso Tangu ya bino yango wana. Dodi Mukamba na Suède napesi yo bambote ebele. Dodi Zakwani na Afrique du Sud, Dodi Mvuama napesi yo bambote ebele, Germain Kitoko en tout cas ya bino yango wana. Voilà. Et na France namoni Godard Kengamu, mbote na yo Godard, mbote ebele na Douve Moweni la bière de star, mbote ebele na Tonton Mbangu, et bienvenue de Gabon ya yo yango wana pe na ngai Thaïs Nsimba le grand mopelewe. Et puis nakobosanaka Jean-Flix Basasali te. Corbin Son, namoni Pati Vuvu, ah, motema mama Blandine Pezo, na bino yango wana pale na ba petit. Et namoni Monsieur Kibin, nayo yango wana Sylvain Kumbu, motema mama Jackie, na bino yango wana. Salon King Malebo epai ya Adolphe Ngani, abika ba mbote na yo ebele. Et namoni Aimé Malela, Aimé Malela, Belgique. Namoni Liga Monde na mboka Belgique. Na Belgique namoni sœur nanga Popi Mwanga, neveu nanga Andrew Mwanga et Mwasit. Bango nyonso tu napesi bango bambote ya Bibiane Mwanga, bambote na bango kote bazali. Et Anthony Herman de Bundes yayo yango wana. Maître Jaguar Motema Elysée Makanzu yayo yango wana. Et William Strasbourg Motema Papa Aimé Hubert Mukelenge, tous les mamans influence à Strasbourg, Mami Leba, Maman Astrid, et Annie Bosinga, bino nyonso tout bana petite Jani, bambote na bino ebele ebele. Et na mboka Suisse namoni Capable Togo, Aigle 1, papa na Chess Kofere, l'homme de Rick Owen, apeselaka mbote epai ya Silva Anderson de Rotterdam, kitoko, peselaka mbote mpe epai ya mfoto na biso Chess Kofere. Namoni Marius Mfuma, namoni Marius Mfuma, namoni mpe nanga Sule Bwangala, Sule Bwangala bambote ebele. Namoni Colonel Fredy Lumbwenadi oyo bambote ebele, ya Biga Ntumbu, ya Biga Ntumbu ya yo yango wana, ya Biga Ntumbu yango wana. En tout cas na ke Japon, namoni ya Shakito na Japon, Adonis Kitoko honorable ya yo yango wana. Nakobosanaka te, nakobosanaka te, nakobosanaka te. Stone Sambu, imprimerie Top Graphique. Voilà, merci beaucoup mesdames et messieurs, nous sommes arrivés à la fin. Donc vraiment, comment ça va être, s'abonner, hein, s'abonner, partager, ça la merci la bino tout le temps la émission en tout cas, Kimia et Vanda, on va vous Ciao. Balobi Kin France Télévision nde makambo. Oza besoin otala ba film ya bien, otala ba émission ya bien. Kin France Télévision nde makambo, chaîne moko ya kanda. Aïe aïe aïe. Balobi biso toloba mingi te, mosala nde makambo. Abonnez massivement na chaîne France Kin TV epai Yannick Wenge be Yannick Wenge béton. To s'abonner kuna kuna boyoka masolo tu ya politique, masolo ya Congo, masolo ndenge Congo ezongi pa ba Congolais. Naza pe na posa namona masitano moko bosala na émission trop bien. Yannick Wenge. Wenge naza na posa na Yannick Wenge yo nde makambo. Kin France Télévision nde makambo. Mosala nde makambo.